Nga na omona yango eza kaka lokola mpe kaka ke basali kaka bongo, bacreye mo eloko wana mpo nkombo ya artiste nde etangamaka mpo na miso ezokoti koma na ezotangama aigle kaka ti. Naso biso kaka baza ni vie ni koni, baza bato oyo bazalaka mpena clair te, baza plus que caméléon. C'est-à-dire bango kaka mpo na mbongo, mpo na katuki bianza, bakowanga na yo na minso ya kotanga mpo na mbongo. Na bamaloba oyo ezobima ezotikala baimage un jour ebanda ozonga mo te. Bandeko ebele balepase na bango ekomokanga bango, bamozonga image yango bakala. Oloba no bien, mais soki bazoka image nakala batie tindon, donc yo oza modèle te, inutile. Mpo na nga nazobondela chaque jour, rancune ya Fabregas na Messi le chanteur Héritier Watanabe etikalaka bongo po eza bénéfique. Bonjour et bonsoir, chers internet partout dans le monde. Bozolanda biso, vraiment bambote na bino. Boyebi kaka comme d'habitude ndenge tolobaka, bandimi ya lingomba ya Koba Plus, hein? Bangonga ngo yango oyo bino boyebi kaka nde masolo ekumbamaka déjà, donc bokota kota po tobeta pena masolo. Boyebi déjà ndenge tosololaka kaka comme d'habitude. Et merci aussi à Fabrice Ngoma depuis États-Unis. En tout cas, mon cher ami, balobi makambo ezelaka yo po bato nyonso tu baza prêt. Et merci aussi à Rite Mutombo depuis France, hein? Nayebisaki yo déjà, makambo nyonso eza na telefone na nga, ekoma wester ndenge ezalaka, tozela. Merci aussi à Trésor Mutombo depuis France. Tozozelazelaka nde masolo ezalaka. Toningi tofongola, toyamba invité na biso oyo bino nyonso tu boyebi, oyo bolingaka mingi, hein? Margot mobali Nzambe, ndenge azalaka kaka, bino mo boyebi kaka mobala mwindu, hein? Sans produit pour sotala kaka danger ya kosakana te. Margot, bonjour. Bonjour Martin. Boni santé? Santé déjà ça va. Nzambe apesi biso pema, apesi biso opportunité ya kozala parmi bavivant na bavivante. Gloire et louange ezongaka beaucoup plus epai na ye nde mozalisi ya likolo se epesa mabele. Biso tolamuki na kimia na santé. Il y en a beaucoup de personnes baza na balit ya bopito, bana basalle d'urgence, mosusu na kati ya bakoma epe na bandeko moko ero baotala biso, mitema ezoki mpo baperdre baêtre cher. Nzambe apesaka makasi parce que moto asondaka barein na mitema. Biso tolamuki eza mpo Nzambe alingi. Moto moko akobeta tolo alobaka aza pembe, aza saint, aza parfait. Mawa Nzambe na bolingo ya Nzambe kati na biso, kobetaka tolo na pema te. Il faut ozalaka toujours reconnaissant. Olali, olamuki, oyebi te nini elekai na butu mpo olamuka. Mais na ntongo olamuki kaka, ose précipité, okende orespecte rendez-vous, mais obosani ntango olali na butu, ntango ozoronfle, ntango omiyebi su te, eza na bacalcul, bacomplot esama na nkombo no. L'ange de l'Éternel a protégé, abateli yo kino ntongo ntongo. Il faut ozalaka toujours reconnaissant. Dis merci à Dieu. Parfois koloba na Nzambe merci ezalaka ka simple mot, mais bato bazwaka, bato bazala na difficulté kopesaka Nzambe merci. Mais tozala rapide, osengaka bato bamerci so akabeli yo mbongo. Moto akabeli yo mbongo, obosanki mpo moto wana akabeli yo mbongo, ta mosu Nzambe tasimaki motema na ye. Mais moto oyo asalaki motema, moto eza tuti bapesa mbongo, okopesa merci te. Mais moto akabeli yo mbongo, opia merci. Topesaka mingi merci pa ya Nzambe. Nzambe nde champion, parce que ça ye mobulu. Donc voilà. Ok, lelo tolingi tosala mwa te, mais tolingi tosala analyse moko, tolingi tosolola bamasolo oyo ezoleka partout. Bino mo bozomona kaka na bainternet. Tolingi tobeta mwa masolo mwa moke, boyoka nanu. Margot, tolingi tobanda nanu na makambo etali concernant Petit Fally. Donc Petit Fally, donc après retour na Kin, lere bazali kuna, makambo toyoki awa kuna elobama ete ye olobama awa. Il paraît donc Yorobo ayibi ye mbongo. Toloba, tozala un peu clair par rapport na balangage na bango moko, tolandaka balangage na bango. Petit Fally abi Yorobo ayibi ye mbongo avant baya, après 2 jours ya kozwa vol na bango, bayibi ye mbongo na kati ya chambre. Merci pour la question. Petit nanga, Petit Fally, bon, nga bengi Guilin, comment yaka Guilin? Guilin, na peso yo mbote. Ah oyebe kini, ça fait au moins vie no yura, vient double visa a oluka. Guilin, na peso yo mbote. Pesi be mbote na Yorobo Swag, ba ba bo retour na bango na Kin. Bon. Martin, en fait, eza moi compliqué par rapport à ça, parce que biso nyonso toyebi ke Petit Fally, depuis azalaki na kati ya Kin awa. Vie na ye Yorobo azalaki lokola mwa mentor na ye. Ye moto apistona pistonela makambo ebele. Natali ba émission ebele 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 mpe andimaka vie na ye, alobaka na nzela na ye ke ba makambo ebele mpe efungwama fungwama. Déjà solidarité ya ndenge wana, amitié ya ndenge wana elongwe na Kin eketi na poto, c'est que kokutana na bango Nzambe nde alingaki bakutana, parce que soki Nzambe alingaki te, je ne crois pas que Yorobo alingaki mpe accepter Petit Fally mo ayebi ye te. Ata soki na nsima Petit Fally mpe Yorobo babénéficia mpe na barelation ebele, ta mosusu na makambo ebele, relation il faut ezalaka gagnant gagnant, yo oganye, nga mpe na gagné. To lobaka te ke Petit Fally nde abénéficie epai Yorobo. Yorobo mpe mpe aza na babiloko awa kozwa epai ya Petit Fally, mais déjà relation ya bongo ti Yorobo ayamba ye, Petit Fally mpe andima bazalaka na vie na ye, c'est que ezalaki quand même mpe destiné. Donc à travers Yorobo, Petit Fally mpe abénéficie na bamakambo ebele ebele, ta mosusu mpe makambo ebele ebele ayebi à travers Yorobo. Yorobo mpe à travers Petit Fally aza na bamakambo mpe ya zuzu na nsima na ye. Mais koyoka lisolo ya mbongo, nayokaki yango heure Guilain azoloba yango ke bakutanaki na prophète Joël Francis Tatu, je pense que na France, apesaki ye enveloppe. Il paraît na kati ya enveloppe, il paraît na kati ya enveloppe ezalaki so na 400 $. Il paraîtrait que enveloppe ezalaki na kati, ezalaki na 400 $. Mpona niveau ndenge ayebeli prophète Joël Francis Tatu, akopesa jamais 40 $. Voilà, oyo oyo balobi ezalaki 40 $ na 20 20. Mais sikoyo eloko nakomona mwa bizarre, Petit Fally abi bakomi bapesi enveloppe, ndenge moto moko akodaki eke enveloppe eza 400. Soki mpe ye mo prophète ndayebisaki to bakodaki eza na 400, et puis atali kaka monene ya prophète, akopesa jamais 40 $. Ntango bakomi na ndako, nde atuni ye ve position ndenge ye Yoro bayebisi ye ke moloko mwa moke eza awa, soki biloko abongo apo du coup ayomona vie na ye Yorobo aye koremettre ye 150 $. Naleka mwa ndambo na epai ya Mike, apesi ye 150 $, parce que ntango déjà ye moto bapesi ye 150 $, seke na enveloppe ezalaki na combien? Ndenge alobi, po soki ezalaki 40 $, ndenge ye Yoro bazoba ezalaki 40 $, kaka konga remettre Petit Fally 150 $. Bon, entre parenthèse, ndenge nalobaka ke na mokuse mpona kokende badétail te, parce que eza makambo na bango oyo ekomelaki bango kuna na poto, bango nde bayebi. Nazoyeba te soki nazoyeba vérité to nazoyeba lokuta, bango nde bayebi. Soki eza vrai ke mbongo wana ezalaki 40 $, Yoko bakosi te, Nzambe kaka aza témoin, parce que tokosala ba mille analyse, tokoloba ebele, tout consort. Soki oyo toloba eza tutana yango te, seke totapela biso à côté. Mais moi, je pourrais dire kaka ke tant toza na baninga, toza na barelation, soki yo ozobénéficie epai ya moninga, tika moninga mpe abénéficiaka epai na yo. Ya teke yo karama na moninga mpo yo gagnaka na nsima, nde akóma lokola instrument na yo, bando koutiliser mpo na nsima yo ozwaka bambongo. Ekomi likambo mbongo clair ezomonana te, là c'est pas bien. Omoni motoki ya motu basalaka na tomako batisi ebele na Konga, balela likolo ya motoki na bango. Alors biloko ndenge wana, ce n'est pas bien. Mais je crois que bakolonga bango terrain d'attente, bakosola, parce que natalaki Petit Fally tout poliment, je dis bien tout poliment, au cours ya émission basalaki na Mike, ça se voit mpenza azalaki aoloba bango na politesse. Petit oyo azalaka quand même, ata bato nde bazwelaki nde bamonelaki ndenge azalaka, même aza petit moko aza na mwa bwani ya boni ezali, parce que soki ezalaki bato mosusu, akoki mpe kodéconner. Nango nango aloba yango poliment. Je crois que eza nango makambo ya ya na leki, bakoluka terrain d'attente, bakosola mpo batia na se. Ça sert tobeti nango ntango, mais tozalaka nde vrai. Donc voilà. Ok, Margot mopanzi sango. Moïse Mbaye na Tshombo. Je pense que ba bainfo nyonso ezoleka, tant que mopanzi sango oyebi yango. Lelo tomoni arrivé ya délégation nyonso to Fally amemaki bango nyonso, baoyo ndambu oyo baye, mais tomoni déjà na mwa ndambu ndambu mwa batiraillement déjà ekoti, comme tokozwa lokola sere na biso Manike. Lelo aye directement, atalisi mandoki mopanzi afali. Fally asalaki erreur ndenge amemaki bango, ifalaki amema ye moko na si na récompense moko boye na bitumba oyo abunda pendant 8 ans, atikala kozwa ni 100 francs ni 50 francs epai ya Fally. Et pourtant babiloko wana toyebaki yango te. Lelo tobandi kodécouvrir basecret wana ezobima. Etant ke mopanzi yango, toyebi te eza nini nde moto ezosala bango mpo ekomisa bango bongo ndenge bakomi wana. Bon, en fait, à ce que moi je sache, nde na ya dadi napesi mbote. Moïse azalaki na tiombo na maboko. Bon, oyo ngai nayebi, napesi kolutu na nga Dadi Mola mbote. Donc wana fe na biso, topesi ye mbote mpona présence moko ya ba ya ya ba ya ya baadministrateur monene ya orchestre ya la team wata, napesi ye mbote. Bon, en fait, oyo ngai nayebi par rapport à lisolo wana, omoni ngai nalobaki yango depuis année passée, kotangaka bakombo ya bato na bémission na nga, nalingi mpenza kosala yango su te, parce que Ebandi komona lokola mwa acharnement moko boye, eza kitoko te. Tolobelaka bato, il faut kotenir compte ke babilo mosusu bomona bandeko wana baosala, il faut kotala ngo mpe na miso mosusu. Ndenge masa na nga double viseur toto yaniki yo rapport lobaka, il faut kotala ngo mpe na miso mosusu. René Aboubacar, bino bozwa nga na angle ke batrahir artiste kote oyo bato bamoni yango eza irreconnaissance, bamoni yango ezaki motema mabe. Moto abimisi bavisa, asali no prise en charge, boke po tolo bolobela ye na nsima, bochange discours. Bino bokende na contexte wana, bango mpe bandeko oyo bozotraite bango ke baza baingrat, baingrate, bango mpe bamonake batravaille mingi lokola sere na biso wana de John, ke pendant uta mpe abénéficie na eloko te. Moi, je l'ai toujours dit, toa na 21e siècle, lelo toa na vitesse ya technologie. Entre temps, entre mers, botika kotala mpe makambo yango na miso boomondela yango, parce que déjà eloko ebamaki ezalaki départ. Parce que soki ozwi livre, ofungoli, bakomaka introduction, tout déjà ezalaka na débit. Obli bokoma likambo keka, mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Wana eza spirituel. Makambo oyo esalamaka physiquement boye, déjà faut départ ezala malamu mpo na suka mpe ezala malamu. Yo na départ osali makambo malamu te, ozalaki conscient te, ozalaki na moral d'acier bofisi te, ezalaki ya kokwea na suka nde moral ezonga ezonga te. C'est-à-dire, ndenge naloba nini, contexte mosusu, volet mosusu, nga namoneli makambo oyo lokola bandeko wana bacommunicatrice ya Aigle, bafan na Aigle, bajalela Aigle, baéchouaki déjà na kosala continuité ya actualité ya baarena, parce que baéchouaki kosala continuité ya baactualité ya arena, parce que na ndenge artiste abetelaki baarena, normalement falaki bacontinue kolobela yango, koteka yango, parce que tolobaki bravo, parce que c'est un Congolais, je crois mpe na Afrique ya francophonie, moto ya liboso abeta baarena misato na ane moko mpe alandisi yango. Tolobaki bravo. Sikoyo bato bazalaki pembeni yango, bato bamemaki wana, falaki basala continuité ya baarena, balobela yango ti sikoyo. Mais bango moko apparemment nde bakotaki na bango na bambri, babomi yango. Mais choix ezalaki te mpona koluka korattraper actualité ya arena, bake na contexte mosusu. Ngai na omona yango ezalaka lokola mpe kaka ke basali kaka bongo, bacréer mo eloko wana mpo nkombo ya artiste nde etangamaka. Mpo na miso ezokoti koma na ezotangama Aigle kaka ti ata bofingani omaniki aya fingo to koto jala alobi nani, koma ezotangama nani? E Aigle kaka. Ata lettre ebimaki, babengi bao bantivale boye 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 boye, baosali image ya artiste, mais na makambo nyonso tu koma na ezotangama kaka Aigle, na azobénéficie na actualité kaka ye Aigle. Ozomona, parce que sere na biso ntangi wana déjà eza mwa mpasi mpo oidentifie, aza difficile à identifier, aza, c'est-à-dire aza ni vu ni connu. Bato bongo mpo identifier eza mwa mpasi, c'est-à-dire achangeaka pamba pamba. C'est-à-dire nakoma komona ekuti plus que caméléon, nakoma komona ekuti plus que caméléon, c'est-à-dire aza difficile à identifier, ni vu ni connu. Sikoyo bato ya ndenge wana, ngai na mwa respect nazala nango na éducation nga nazwa nango, kofanda te nabetaka masolo na bango na télévision. Et puis autre chose, tolongola nano baclash, bakofinga oyo na panzi bordure, oyo na tuti bordure. Bokosala émission simple te, il partait bozala baanalyste, soki bachroniqueur, bokosala émission sans kofinga te. C'est-à-dire bomino bato batala bino, faut kaka boya kofinga. Et puis autre chose encore, de John, soko olongoli internet, aosala mosani so mpena totie mpena internet à part, mosani ye osalela biso. Aza na ye na mosala kosala te, parce que ye mosala na ye eza kaka koleka kofinga, koboya na kondima kote mosusu. Sikoyo Margo, na profite oyo kaka place wana na minute oyo, lelo ser akomi beaucoup plus kobwaka ei na ye epai ya Wata. Lelo oyo toyebi te, est ce que ndenge azobwaka ei na ye epai ya Wata, lelo Wata akoaccepte lisusu kozwa ye? Parce que Wata wuta mpe, bon, tokoloba déception te, mais amona bacomportement par rapport ya comportement nano ya Kisi Nzora. Oyo Kisi Nzora asala, amema ye poto, mais de retour après Kisi Nzora aye kobaluka, achange dossier, abandi kofinga. Balobaka nyama aliaka lidoso autaka na kati ya lidesu. Ye adiembeli na maloba oyo patron alobaki ke bolobelaka nga te, bolobelaka mpe baartiste tout, mais bolobaka nde vrai mpe vérité. Kasi ye atelemi kaka wana ti. Ye azwi kaka langage wana, yango abandi kotambola nango. Ke ye moko tolobelaki, tolobelaka baartiste nyonso tu. Sikoyo omoni makambo ndesi makambo tuni ngai ya Watanabe, fo ngweko ya Madadi Mola nde okozala na capacité kotuna question. Eza mpena question ngai nakoki korépondre yo te, mais loka to osala mwa analyse na biso oyo, nazala mwa mesure ya répondre yo par rapport à ma manière omonela makambo. Mais mokolo koyamba mena Dadi Mola, okotuna mpena question ya grosso modo, ya kozala mpena na capacité ya kofungola bapiste ya baréponse, parce que eza makambo na bango. Mais lelo, je ne crois pas que couleur ya disque lokola Chemin de la gloire elle a posé polémique. Je ne pense pas, parce que soki otali oponanga, okocomprendre que l'artiste a déjà dit tout par rapport ya nzembo asali. Totika biso kojuge bato, totika biso komisala lokola biso tokomi basimple. Moto azali parfait na sa mokili aza te. Soki alobi azongeli Wata, mais eozala sikoyo malamu mpe arebandela koloba babolamu oyo surtout Wata asala ye, oyo bayo baignoraka liboso, parce que kozongela moto ya facile, mais mpona koreconnaître bolamu basala bino, ezwaka bino ta mpona koreconnaître yango. Je sais pas si ocomprendre nga bien. Soki abi azongola Wata, eza mabe te, aza motu. Nga na nga Nzambe te mpona juge ye. Bato bami mpesa ya kobandeke toyembe otu toboyi, eza bato ya la team. Mais faut abandela mpe koreconnaître babolamu oyo basala, oyo bango bawangana na miniti ya kotanga bango tu wana. Et puis bato lokola bango carrément, eza mpe difficile mpo bato baaccepte bango facilement, parce que naso biso kaka baza ni vu ni connu. Baza bato oyo bazalaka mpena clair te, baza plus que caméléon. C'est-à-dire bango kaka mpo na mbongo, mpo na katuki bianza, bakowanga na yo na miniti ya kotanga mpo na mbongo, kaka mpo na mbongo, mpe bakoki kondima yo kaka mpo opesi bango mbongo. Sikoyo bato ya ndenge wana, eza mwa pasi mpo bazala considéré na société, parce que tolobaki ba anti valeur tozolinga elongwa na télévision, elongwa na internet. Il faut tobanda no par bango. Oyebi na biso loo moko, ngai nayebisaka yo Martin, soki kaka bato bayebana mpona kofinga, ngai na kosala na ngango te mpona finga moto, parce que tout dépend mpe na éducation pa ya moto. Pa ya moto. Parce que aza mama ti oyebi soki mpasi onga nayokaka ya mwana ne Prince, nga nayokaka mpasi ya Prince. Étouffé na carrière ya mwana na ye. Sikoyo nayokaka mpasi mpo na mwana na ye, parce que mwana na ye aza na avenir ebele. Soki vraiment ndenge apesaka baartiste mosusu makambo mpo azali roi internet nde bamibengaka, asala mpe fort, ase concentre na avenir ya mwana na ye, parce que ndenge aza na, soki totuni âge, je ne crois pas qu'aza na 140 ans, je ne crois pas. Ntango soki na ba 40 quelque azomata, je sais pas soki aza na ba 50, nayebi te. C'est-à-dire le plus epe moto akokola, bantika ya moto epesa nini, ezolemba, ezolemba. Sikoyo relève eza te, mais il faut bongisa relève na yo, mpo omoni bamakambo oyo ozomona lelo, bakofinga na baclash oyo na 2028, ta mosusu eza nango te. Jamais. Eochange so totikala kaka boye, okanga bato bandoki. C'est-à-dire soki alobi ke eke alobi eke bolobelaka baartiste nyonso tu, nazongi nanga mpa Wata, ah, mais bato bakojuge Wata to bato bakobala Wata te, ou bien zwa ye, eza bafanatique ya Wata, mpo bayebi baa bato moko déjà bao balandaka mingi miel, bango balandaka mbongo, c'est-à-dire baa vrai te, c'est-à-dire basalaka mosala te mpo na motema to mpe tolingaka te, balandaka mingi bokopesa baintérêt, baa vrai te. Alors ngai, mpo na nga, na préféré na garder na nga silence nanga par rapport ya question wana. Na oyo na répondre ekoki. Même kozwa Dadi Mola, otuna ye: est ce que Manike ndenge abiki azongi ne pa Wata, ye moko président na bino Wata, na bino moko bato ya bureau ovale, boloba nini? Bondimi ye, bondimi ye te. Mais mpo na nga, baza baélément moko très dangereux na société. Baza bato moko babongolaka pamba pamba, baza bato tokotia bango mitema te. Ok, wana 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 togarde question wana, topose yango ya Dadi Mola. E soki lelo tokoti, toyei kotala na badire affaire yango, mo ezosekisa ngai, mo ezo donc naoseka yango kaka, naomona yango nde mwa comédie moko boye. Mais tolobela kaka affaire ya Junior Mpiana. Atuti na bordik ti akoti Ferre, ah, akoti boye kote o Denis Lesa répondre ya Denis moko. Talaka mpe moto oyo korépondre nasi olandaki émission ya Junior Mpiana. Ya Junior Mpiana. Leki na biso. Nani, Mige, nasi olandaki yango, oyoki badire na ye nyonso tu. Bon, Mige, nayoki mwa bato ebele mpe bazocritiquer, mi baocritiquaka Mige, voilà voilà, boye boye. Bon, Migue aza chroniqueur. Biso olobaka question bete ezalaka te, question bete ezalaka te. Mais na elo na koloba na bandeko na biso tosala mosala mona bango, il faut to respectaka éthique na déontologie, eza important. On ne peut pas dire que lokola towana internet, toboma na biso bamakambo banyonso tozwa na batélévision par rapport ya mosala tosalaka mosusu. Namoni bato ebele mpe, en tout cas barépondre ye, bato mosusu bakoteli, bato mosusu barépondre. D'ailleurs monga mona yambaki pesaki Maniata, chef d'orchestre abeti, napesi ye mbote, tosololaki yango mpe. Bitumba ya bapapa bakaki na bapapa bana, il faut pas bokotaka makambo eza kitoko te. Nous savons tous que Junior ayebi ne Verambo, ayebi Koffi Olomide, ayebi très bien. Très bien. Donc Junior ayebi Verambo très bien, ayebi ke oyo papa ba Didi Stone. Très bien. Ayebi, ayebi na ye, parce que photo mozo esiki na internet ke à l'époque mama bango azalaki na, je pense que ezalaka eza le passé, le passé tikali passé. À l'époque ezalaka na engagement na ve na biso wana na fête, na fête na ye. Tomonaki bajunior bakanga bafoto na Verambo po Verambo abetaka na fête wana. Bino mo boyeba na ba na bino otaka bakomba batwa. Donc ayebi na ye Verambo. Mais nani alobaka na mokuse, bitumba ya bapapa to baranki na bapapa, bino bana bokotaka te. Naloba neloko moko aujourd'hui po ekosalama, ekoki nango mpo kosalama ke ta mosusu Didison aza empêché place moko boye, aza empêché place moko boye, ta mosusu aza empêché, mokolo aleki amoni Didison na car, ekosalama mpe. Mais Didison aza empêché, ameme te mpo nasolaka te na père na ye. Jamais. Vera bakoyeka place moko, amoni Junior mpe amoni Soraya, oyo bana ya leki na nga, lokola bana baproblème, akolongola bango mpese mota mosusu, baa place moko insécurité, akolongola bango te mpo bapo nasolaka te na papa na bango. Alongola bango te. C'est-à-dire que bapapa, botika kokotisa bana na baguerre na bino, botika kokotisaka bana na bamakambo na bino ya bamusike, parce que bana wana baza bamusicien te, la plupart ba bamusicien te. Ekozala normal koboti oza musicien, mwana mpo alandi sa na yo, eza yango mabe te. Arriva mpe tomona bave Diana na bagims ba bachanteur, badaju ba bachanteur, tomona ve Evoloko lai, bashulai ve nanga shulai napesi mpe, tomona batonto lai, ozomona qui encore, namona mpe Junior baza na mwa lokola na, bon, aza na mwa lokola na asala bamusike na bamusike na ya barap basalaka, c'est-à-dire aza na mwa lokola na. Mais problème ezali kaka ke bapère, botika kokotisaka bana barankine na bino, po boza bavrai leader d'opinion na sens du vraiment aussi. Mais nango bape na bana bapapa, soki baza na baproblème na bango, baa barankine na bango, bino botala le bon côté, botala place oyo bokoki kozwa ya malamu, ya mabe botika. Yo so mpe ano azalaki polygame, il faut ozala polygame, faut botala basi ebelebele? Non, c'est-à-dire que faut botala baplace ya malamu oyo okoki korécupérer ke te, ah, nakoki kozwa ya malamu, nalandi likambo oyo ya malamu ekoapporter un plus na vie na nga. Parce que Junior soki abiki ayebi Verambo te, bon, mpo na ngai namoni eza kaka eza nango lokola esprit ya Wenge, ya nango lokola mwa esprit moko ya 12 kaka, nabenga yango kaka 12 kaka, elandi. Mwana pakoti. Ayebi na ye Verambo, ayebi na ye Vierambo, parce que kaka mutu moko en même temps ayebi Verambo te, mais ayebi Félix Wazekwa. Kaka mutu moko Fally Ipupa aya likolo, Ferre Gola atika kolanda ye, asala makambo ye asalaka te. Kaka le même personne, Denis Lese aza faux pasteur, akotiaka maboko na mutu te. C'est-à-dire mutu moko alobi makambo ebele à la fois. Donc en réalité, mboka mondele, moto nyonso aza na liberté, akoki koleka na émission, alobi oyo amoni aloba, parce que eza mboka mondele, balibre, aza mwana. Mais eza bamaloba mosusu en réalité mpe esali mpe bato mwa mpe mwa bien te vis-à-vis ya âge na ye, vis-à-vis ya kombo ya père na ye oyo aza icône na biso ya musique, icône ya musique na biso, vis-à-vis ya kombo wana, parce que ezali ke ya kombo moko ya famille oyo eza respectueux. Batalaki mwana ake na badérapage bongo, esali mabe. Mais moi je crois ke atuti ne mpe kaka mwa aningisi ne kaka mwa Zaire, po ayebi ke lokola na mwana mokulu ekolobama, Ekobouge kaka. Ekobouge, esali ye mpe bien. Mais sikoyo mabe ezali sikoyo na baréaction ya bato. Ya bato nde ekoma ndenge mabe. Ekomi kokendeki ya Laurent Sokwaki moto liboma, betaka liboma kote ovelesa bi ata bavideo mwana na motakala tutu bongo, omoniki esali mwa malamu te. Yo esalaki yango pota mosusu ka ocréer mo eloko moko boye, ou bien peut-être oyeba ete ke esala boye, mais sikoyo baretombe ezo na moto ya père na bino, bakomi kofinga ye, esali mwa malamu te. Elo naloba na bana ya bamusicien, babima na baja bapère na bango, eza kitoko te. Papa soki aza musicien, aza makambo yo suka, yo suka na Mais makambo nyonso. Wana mpe bapapa nde bakoki kodécider likolo ya bana na bango ke bakite baje na bango na bainternet. Kasi nalobi na dévolu a te, bapapa so boza baproblème na bino, botika kokotisa bana na bino. Boza sansa kozala na bavrai responsable, parce que bato batalaka bino, parce que bino occasion bosali ka erreur, mama tomoni bozo bamine bi ebimi. Mais ce que bapère, botikaka koentraînaka bana na bino na baja mabe, eza kitoko te. C'est-à-dire star azalaka na vie privée te. Faut bo préserver, bo bombaka mpena babana na bino bien. Mais soki Junior azosala alandi nde nzela ya musique, ambosi nzela ya musique, asango mpe na ndenge ya bien, asango mpe na ndenge ya bien. Na lelo ndenge azokendela bongo, omoni toke na regard bato nyonso bamongi eza kwa impolitesse, eza kwa komanke Koffi Olomide, parce que Koffi Olomide aza papa. Parce que alobi ke Ah, papa aza nani na bana. Koffi Olomide apekisa Didi Stone basolaka na ye te. Ah, moi je crois que moto asupposé papa bango aza Didi Stone, hein. Je crois que moto asupposé papa bango aza Didi Stone, parce que nalandaki epa mingi abiki Didi Stone ayebisa ye ke papa baki na approche te mpo amonako ndeti voyou. Père nyonso tout, père nyonso tout so azomona ye jeune garçon moko approché devant moi, na omona image moko bien te. Ya bien te. Abendaka mwana mopanzi te. Normalement. Eza normal, eza normal, eya devoir ya papa. Amonaka ke garçon na nzoto approché vers ma fille, namoni aza na baimage moko ya bien te, akobendoka mopanzi. Alors soki ye, c'est vrai mpenza ke Mpiana bandeki koapproche vers Didi Stone na baimage moko ya bien, je ne crois pas que papa banga alobaki kosolola na mwana te po ake de ya koyebisa Didi Stone ke bloqué. Et puis Didi Stone mpe, je crois ke azanga ne kaka sagesse. Soki eza mpena ya solo ke Didi Stone ayebisaki mpena Junior Mpiana ke papa baki na approche akote, seke eza kaka mpe azangaki sagesse, parce que ezalaki important ya koyebisa Didi Stone, ezalaki important ya koyebisa yango Junior, parce que Junior aza na mwana moke, akozala intelligent, mais ta mosusu azangi maîtrise na sagesse. Yango moni agir ndenge wana bongo akoki koagir donc. Est ce que na makambo oyo Junior alobaki, esengaki kaka il faut Denis Lesa répondre ye bongo? Mpo na vele, c'est normal. Mpo na frère na biso Denis Lesa, eza normal. Eza normal. Mpo na frère na biso Denis Lesa, eza mpena normal. C'est-à-dire, mpo na frère na biso Denis Lesa, eya normal à répondre. Yo moto asepe nango, esali ye bien. Omwa teke mikolo vie na biso aza mpena so makambo eza su te, osalaka baémission ti omwa teke mikolo vie mpena aza su na mo teke ondie Junior Mpiana na sele oyo bapesi ye mwa Po sele Azongi susu. moko bakokutana. Bakobunda. Akotya ye mbeli. Siko nga namoni yango eza mwa mabe makasi. Ekoma Omoni okende sikoyo faux quand même. Omoni vie na biso, frère Denis Les, à part kozala na baclash asalaka wana, à part kozala na baclash nasalaka wana, aza mosala na Nzambe, aza na église, akambaka bato. Déjà sele oyo aloba babiloko ya bongo, pecho Denis Les, tout consort, ntina sele oyo akoma na niveau wana, seke ye moko mpe veles afungolaki nzela. Okotala boye, Denis aza mokolo ya soyo na age mosika, aa mpe na expérience ebele par rapport à sele yo. Normalement. Ozomona, epe aza moto akambaka bato na minimize sele oyo te. Tobengaka bango ipari badadi ti bapasteur, babon berger, mais kokóma na niveau nde sele babengaki bapetit, ataka ezaka mpo ezaka internet, tobafoye bavaleur bongo, ce n'est pas bien. Puis alobaki akobeta sele oyo o boye tutu consort. Namoni kuti sele akoti na mwasi ne matina na babétise. Na mitunaka motema ya mama Tina ezalaka koma ere bakotisaka komona na babétise oyo. Pourquoi vie na biso olesa kobana kolivre mwasi ne boye na télévision? Ce n'est pas bon, eza kitoko te. Omoni, ipari baza bastar, ipari baza bavedette, bavedette baza na vie privée te. Alors so déjà bokomi koexpose basi na bino bongo na batélévision bongo, eza kitoko te. Place ndike ekokwela yo koyeba te. Déjà kobenga Tina pecho, Tina pecho, Denis Lesi bongo, eza mpo na nga eza propre te. Sikoyo bandimi nde mpe baotala, baotala ye, baotala dade na biso, babenge petit, biloko ya bongo kaka mpona internet, kaka mpona kotuta bordure. Ye Donc moko nga naza na nga amesala. Nzambe te mpona juge Denis Lesi, mais napesi ye kaka verset. Bango batanga, ba basala Nzambe, batanga, babenga badadi, atanga kaka Romain 6, ayebi mpe Bible, atanga Bible. Hein, ne vous trompez pas, on se moque pas avec Dieu. Donc bavie tozela bango na makambo oyo Nzambe abengela bango, oyo Nkolo abengela bango, bango nde basala. Donc na posa te ke baya kosaccrochaka na musique. Na Congo tona baprophète bayebele, eza kaka frère Denis Lesi te, tona baprophète ebele. Mais pourquoi soki kaka komeka mama miziki, boyaka na baprophétie boya mboka? Tokoti 2024, mokonzi apesaki déjà, asalaki, apesi, asalaki, apesaki, asalaki déjà, asalaki, aprêtaki déjà serment, et puis asali discours na ye. Sikoyo na discours ya mokonzi ya mboka, baprophète boza na vision te mpo na 2024. Bino bomonaka kaka ya bamusique. Donc vie na biso les vie na nga na âge père na nga, mais na mama Nzambe aza kaka frère, parce que Yesu abaki oyo aza grand comme ça moke, oyo aza moke comme ça grand. C'est-à-dire, frère Denis Les abima nano na baterre wana e honoré te, eza kitoko te. Hein, eza soki na vie soki okomi niche, okomi niche, okomi ni fois, eya kitoko te. Même ye moko Yesu Masiya, grand prêtre, azalaki na quinte tempérament. Naloba yango mpe na kolembaka koloba yango te. Yesu tobondelaka azalaki na quinte tempérament: azalaki sanguin, azalaki mélancolique, azalaki flegmatique, azalaki colérique. Sanguin, mélancolique, flegmatique, colérique, azalaki na quinte tempérament. Yango nyonso abandi kos'adapter facilement. Soki aki place moko boye, akuti bosola komba Nzambe na ndenge bien, afandi na bino. Afandi na bino. Soki aboke place moko, akuti kombo ya grand prêtre Nzambe, bosola na ndenge mabe, afrappe bino. Il est là en colère mais riche à beauté. Beauté. C'est-à-dire, cela veut dire soki vele sata su ni chaud ni froid, eyaki to te, todécouvrir na odécouvrir su ye te. En tout cas wana osala mwa soni. Mosala na Nzambe, moto ayebi Bible, atangaka Bible mpe apesaka baprophétie ya bien, parce que eloko ya Nzambe eza kaka kati na ye. Mais abima nde na babiloko oyo, hein? Aza na kobanda oya mpe na internet boye, atie bible, abandi koteya biso prédication. Oyo ta mosusu lelo tosalaka, ta mosusu évangélisation sur ligne. Ezalaka fo obeta masolo ya bamusicien kaka nde mpo bato batala oada kombo osi osali nyonso olinga kosala. Mais qu'est ce que tu cherches encore? Eza honore bango te. Basala Nzambe mingi baozala respecté à cause na bango. Donc voilà. Normalement, voilà. Margot mopanzi sango, tokoyeba nanu, est ce que c'est vrai, c'est le yo bakangaki ye na Afrique du Sud mpona ayibaki? Koseka nanu te, parce que omoni internet oyo, en tout cas ekobomisa yo mpo oza na kati ya chambre. Sikoyo na kati na ngaka yo, sikoyo omoni ke Sele oyo pas jouer na psychologie na bango, bakanga na bango ye te. Bakanga ye. Eyaki lokuta. Sele oyo nga nayebiki ayaki na Fudis, ayaki na baplayback, awasa na Fudis, et puis en même temps ayaki na tournage ya baclip. Moni image wana, bomoni batie kaka, ezalaki image tournage ya clip na prison ya na prison soki ya Mandela. Ezalaki soki image anusa mponga nasolaki na ye, nga nasolaki na ye, azalaki na a mode clip, aosala baclip na ye tout consort. Siko Sele oyo tellement aza malin, accompagné de internet, po ye mpe Sele oyo bata moko komone mpe esila ye mpena. Ah, siko mpe aza mpe noko Sele sikoyo accompagné mpe Facebook et pardon, accompagné mpe internet. Te, nga kuna komele noko boni bonga bengaki grand mayes ndeni nini, nazoyoka atingaka asina koseka, aseki na ye. Ngai nayebi azalaki na tournage ya clip, awasala clip na prison ya Mandela, po clip yango mpe kami te ebima nango. Siko tellement ebimi bongo, ekie bongo, eyeba diembeli kaka toleka. Nayebi ke na tournage ya clip, nayebi biloko mabongo. Mais soki bakangaki ye, ezala vrai ou faux, ngai nayebi te. Mais mabe eza kaka bamaloba oyo ezobima, ezotikala baimage. Un jour ebanda ozonga mo te. Bandeko ebele balepase na bango, ekomokanga bango, bamozonga image yango bakala oloba no bien. Mais soki bazuka image nakala batie tindon, donc yo oza modèle te, inutile tolanda mambo ozoloba. Mais ngai nayebi ke Sele oyaki na tournage ya clip. Donc voilà. Ok, merci beaucoup. Et Margot, tokomi vraiment presque na fin ya émission na biso. Po yo ozalaka moto bakangako mpenza ta molai te, po ezalaka na mwa mobulu. Tokomi na biso vraiment na fin. Nayebi te, mot de la fin na yo koloba? Nalingi naloba, en fait, mot de la fin te, mpo na tokufi te. Tokufi te. Mpona émission ya lelo, lelo Héritier Watanda bana mposa bafingele bato te, Ferre na mposa bafingele bato te, Fally également, Werrason, JB Mpiana, baza ebele baartiste na biso mboka. Bafabo omo te, Fabregas basali geste moko ya bien, réconciliation Fabregas na Déplique. Eloko moko eza, eloko moko ya bien. Mais ngai, mpo na ngai, nayebi likambo naloba oyo, bato bakokama: pourquoi Mago, pourquoi il dit ça? Réconciliation ya Fabregas na Déplique esalami nango, mais polémique yango to rancune yango ezalaki nango bénéfique te. Epi wana bongo rancune ya Déplique na Fabregas ezalaki nango mpena bénéfique te. Bano bénéficie na nini? Eloko te, mpe bazongani, esalika eloko. Ngai, mpo na nga, nazobondela chaque jour, rancune ya Fabregas na monsieur le chanteur Héritier Watanabe etikalaka bongo, mpo eza bénéfique. Eponga na bino bongo, omamona mpe comprendre te. Rancune Héritier Watanabe na Fabregas musicalement etikala bongo, basola te. Epo na biso bongo, mpo eza bénéfique. Tu sais pourquoi? Fabregas ayebi ke Watala grand frère na nga mpona ba âge. Fabregas, Watala mokolo ya Fabregas na biso, vérité, comme je le dis, la vérité ondima na âge, Watala mokolo ya Fabregas. Ecréer polémique te. Te, nalobi vérité. Problème olingaka soki okomi vérité, bo amanke te. Na âge, Watala mokolo ya Fabregas. Voilà. Na âge ya mokolo, même na mama Ndule mpe, je crois ekota peta mosusu, pata na avance na ye ebele ya mama Ndule. Et puis ye moto ayemba bango na Wenge. Mais na ndenge ya bacarrière solo, Fabregas abima liboso ya Héritier. Ozo comprendre? Nazo olanda nga bien? Nao comprendre. Sikoyo guerre ya Fabregas na Héritier fo etikala bongo, mpo bango mbele bando bénéficier nango. Owata, monsieur le chanteur, il faut asala effort te, mais il faut continuer kotravailler, parce que concurrence na bango na Fabregas ekendaka bien, ekendaka bien na musique. Parce que en réalité, namonaka rancune ya Wata na Ferre ezalaka na bénéfice te. Na bango ya demo la fana azokanga, ezala na bénéfice te. Namonaka rancune Héritier na Ferre ezalaka na bénéfice moko te. Bawela ye, babénéfice na nini? Neti na ndenge? Mpo nini rancune ya Héritier na Ferre ezoboma biso? Mpo ani? Parce que omoni ya lelo, namoni sikoyo ebomi biso mpo torater badion eza su te. Omoni nde dynastie ya Ferre ebimaki, tomona so na suka. Soki Wata mpe ayaki, atiaki, apostaki voix, nayebi te ke absence ya Wata ebomi dynastie te. Dynastie eza projet bata Ferre, eza idée na ye, eza ya ye, bokolonga. Me ye nde mokolo vision. Mais soki Wata ayaki, atie pierre, Moni ba nostalgie ya ba yalelo. Tongo to zoom, tongo to revivre ngo su lelo ngesa biso bien. Ozolanda, c'est-à-dire nga namona rancune héritier ya héritier watanda na Ferre Gola, eza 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 nango beba be, eza nango te, eza tina te. Donc Ferre fa azalaka bien na leki na ye héritier, héritier fa azalaka bien na grand frère na Ferre. Po bazala pe parce que po biso to revivre ba dio wana ya kala. Yo ka nostalgie te. Mais ndeti na bango mibale ba miyebi ke ba chrétien moninga aza te. Donc eza kaka juste koto koto yo balobeli na balobeli ne te. Nga ngai naloba na nga vérité ya te, po vela nga de dimola fandi na sala ko so bandeni. Ya moment donné, mais c'est les chanteurs na sepela ne mingi. Il y a des fois mon na combien mon moi répondre nga. Comment na moi ba excès moko boye vis-à-vis ba dire na ye. Papa doit pas penser en photo ba vrai. Tout ce qu'on marche à ba vérité. Moi comment moi ba excès vis-à-vis ba dire na ye moko na regard ya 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 ndeko ne Ferre Gola. Ferre Gola si aza na comportement mabe. Mais na mona manifestation na miso ba tout. Nde ba ba Ferre Gola azaka loku azaka soki muta ba G boye boye. Mais na tika mona Ferre Gola même ba façon na la télévision. Même ba émission na ye mona ba langage na clair. Abudaka ba tout ata te ka danger na na mona ngo pena ba interview. So eza bo bimisela ngango. Bonga atala ba ngona atala ba ndemba ba ndemba ba émission. Azaka orgueil so azaka mamna mabeta muso sango na coulisse mais bouya manifester ngo te. Mais ba artiste biso mususu ba kenda pe na moma accident ba dire na bango. Ozo comprendre? Mais pour na ngana mona ka bénéfice ya rancune na faire na hérité ba bénéfice na bango na ngote. Pour le contraire yo boma biso ba bilenya na ba no sala kale bomi biso. Oh soki na dynastie lelo watayaki. Tozonga so na nostalgie. Ah papa. Nemo pe na bina wata. Réconciliation na yena déplique eza bien. Mais ça nango makambo te po ba rancune nango ba bénéfice na ba bénéfice nango te. Mais siko ya ye na mais les chanteurs etika la bongo ba ke na bongo na polémique loyal pe ça la bango bien. Po mais les chanteurs c'est un bon chanteur. Na lo bango aza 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 un bon chanteur. Mais on a moni la polémique ya musique à Congo aza ye moko. Jamais ça on bien. Aza la boza ye moko. Au mona un moko mona un moko ke kota Fally moko et kota Ferre moko ke kota Fabregas, c'est-à-dire pour na mona musique depuis la nuit du temps. Tu yebi d'ailleurs que l'homme ba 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 problème na Veta Boulay. Boko ba ko beba na ba yo sala na zoki mulangi. Kester emene na Papa Wemba. Papa Wemba. Je pense na Papa Wemba son mémoire a bien. JB na Wera. Na Wera. Lelo Fally na Ferre. Eza bongo to kolongola ngo te. Eza bongo. So yebe bo to tiaka wata to tie Fabregas. Et qui n'a pas boye. Et depuis ben rancune na bango et na moi sens. Voilà. Au moins que monsieur chanteur otala que non. Wata ngana wata na yamba ba Fabregas na na maison mère na pe déjà moi donner la musique mais ya sala nzela liboso na ngana nga carrière solo. So fonga na pouvoir ke na mko mukolo. Papa yoka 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 mille ange mille démons comprendre que Joana c'est un chanteur. Obuka na te. Yoka mille ange mille démons comprendre que Joana c'est un chanteur. Yoka tout en noir. Na yebi so vecteur que Joana chanteur. Comme ezali sikoyo équipe ya communication ya monsieur chanteur, il faut telema. Donc cette équipe eza ya moi kolala moke. Ah tango ya madadi molo otuna wa répondre. Nga kira na pesi ka mo ba petit ka ba pika. Voilà. Ah c'est nga ba fingi mutu. Te ya. Eh, na bika na bika. Faut accepter ka ba bilo ba véritable mais na linga bango tout. Ba ba c'est mboka na sepela ba ba sala boulot bango. Bon, tous la chemin de la gloire. Je crois que ils ont le bienvenu to ya mango pena maboko funga ba. Na remercier yo na ba abonné à Koba, Koba Plus TV. Koba Plus, ouais. Mais yebisa boss a amika osola. Na moi boss ozaki émission na sege manyata tiango na page. Œuvre, œuvre de, œuvre de l'esprit, il faut faut to préserver ngo mon frère to toka na kinya wa. Eza œuvre d'esprit. Moni ko bimisa ba mayela bo eza mutu ezo sala. Na considère parce que tu es mon frère. Na banenga bato mususu obi ndenge koma ke obengi mutu émission moi mokio simbisie. Mais tout le monde a passé. Tant que ça le loro na ye yo zo kati na page. Ata soko opesa mutu mbongo ya mingi te. Ata moi mai. Ou bien attention qu'on moment était mais quand même qu'on benga mutu père. Félicitations ta émission na na kati na tina page en tout cas merci. Ça et là ça moi considération. Mais yo zo comme tina page na yo. Obi nga sa émission na kishinzoka. Même ba de molo ba kondananga vela nga kondananga. Oya a ozaka ko beta nga mbata. Voilà, na zo yebe émission. Émission sali 1 million de vues na page tamboli. Ça na page moi 100% polémique. Du mutu moi benga na Russie. Ah ah ya ya. Obi yo no compte ici là na compte nga binini. Ya émission 1 million de vues na page. Nata body mo ya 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 CRF Flora Bona chapeau ya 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 sous forme ya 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 bazonkio. 1 million de vues na page. Ya 100% pour nga na zuni. Le coup me ya mago abeti mais songa na gagné. So nga na zuni nga mukole mission. Ya na mangi bata ba page bo boma biso. So bo zo bible na biso ata moi mai. Tout me la parce que ya ya uza œuvre l'esprit. Tout toka na kini. Mais yo koti mbongo ba publicité koti tout comme nga nga na gagner ni. Ya na profiter na message na boss na biso ya koba plus na maniki mission na segi akata tina page eza œuvre d'esprit na nga. Ko bimisa ba question za mutu mutu fait sale. Tango ozongo benga nga yaya na zui ata mwa omela mai et puis sanga osu courage que solo ya eza ozwaka. Maintenant bozwa bobo benga biso bobo ma biso. Esa bien te. Merci na yo. Merci na bato nyonso batali biso. Ya dadi mona na mona azalaki présent na kulute na nga. Bandeko espace cornet na moni Mboyi Chupir, na moni masa na nga René Aboubakar. Un monsieur qui ne parle pas trop mais agissant na ba ba art monsieur qui, un monsieur qui ne parle pas trop René Aboubakar mais agissant na ba art. Donc azaka calme azaka doux. Les grands paradis bon papa na Janvier joli zola ya Sam Kunku les nécessaires motema ya mère et même koko na kati ya London City. Janvier o ningana te. Kolia pe soki na cité mais o bouger te. Maître Baina très très fort judoka international na peso mbote. Donc na pesi masa na ngai niki ko produit de visa mbote puis mbote na ngai pa ya madame Berlege Bangala moi cher bien na kati Angola. Merci Benayo, donc voilà. Et merci vraiment à Margot Nathan au accordé biso et merci vraiment à vous tous et partout bozali bino moyebi kaka ndenge vraiment makambo ezalaka kaka et merci aussi à Rossilin Mobutu, le warrior le plus célèbre depuis Luanda. Tozozelaka ba basket yango ndenge oprometaki mais ti lelo oyo ezokota kaka te. Et merci aussi à papa Mapasa Lukashi na Luanda, moto asimbi palanka mobimba na communication yo yebi kaka master na nga donc mikolo tosola te tobengana tosolola. Merci à Jojo Ngonda hein yo oyebi kaka tala kaka nayebisaki yo téléphone eza nyonso eza wester eza mambutu tozolia te mikolo tala kaka. Et merci à chef Blati, merci à Ronsard, merci à Gilda et Ledim Lema babos na ngai bambote na bino vraiment et merci à vous tous, bye.